Ombanga Yesu nangolu na yo kufela kinga na makila na yo petolanga Yesu kolo biko nanga Masia. Hey, merci Jésus. Yes. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Bonjour, bonjour et shalom bien-aimés. Shalom.
Bonjour, bonjour et shalom bien-aimé. Good morning and shalom in the name of God. Nzambe apambola bino God bless you kusangana su na ntongo ya lelo to meet again this morning parce que ezali habitude te kokuta na présence ya Nzambe. because it's not a habit to meet in the presence of God, Et c'est Dieu qui nous a accordé ainsi que la vie et la santé d'être là dans sa présence. but it's God who gives us again the grace to be in His Et nous presence. sommes là juste pour le nom de Jésus, We are just here for the name of God ainsi que d'être là dans sa présence and also to be here in His presence et de continuer encore notre prière que nous sommes en train de poursuivre. and continue also our prayer that we are Et continuing. aujourd'hui, c'est le deuxième jour. Today is the second day. Et nous sommes en train de prier sur un sujet, la prière du We fin are de l'année. praying for the topic of the prayer of the end of the year. C'est pour cela je vous invite tous d'être là That's why I'm advising you afin que nous puissions élever le nom de notre Jésus ce matin. so that we must lift up the name of Et c'est Jesus. pour cela là vous êtes, vous me suivez, That's why where you are following me et en Afrique, en Amérique, en Europe, in Africa, in Europe, in ainsi America, qu'en Asie. and also in Asia. Et nous sommes là dans sa présence. We are here in His presence. Et c'est pour cela que nous allons encore s'approcher de la présence de That's Dieu. why we are going again. Nous allons s'humilier dans sa présence. We are going to bow our heads. Tokoyebisa Nzambe ayokela biso mawa na ntongo ya lelo. We are going to tell God to Tomikita na présence na Nzambe. We are going to go in the presence of Toyebisa God. Nzambe alimbisa biso. Let us tell God to Toyebisa forgive us. Nzambe ayokela biso mawa. Let us tell God to forgive Tomitika na us. présence na Nzambe. Let us leave ourselves in the Toyela presence mawa na of God. Nzambe na ntongo ya lelo. Let us cry the Bien-aimés, nous will allons of God prier. on top of us. Nous allons prier. Beloved, we are going to pray. Bien-aimés, commence à prier. Beloved, start praying. Merci à vous tous qui êtes là connectés ce matin. Thank you for all that you are Malgré here this tous morning. moi difficulté à moi temps. Even though we take a little Yantobandi bit, peka na 4h30 et quelques. even though we take a difficulty of Et time, toi, but Bisa we Nzambe still ayokela continue. biso mawa. Let us tell Et j'ai God vu to même keep des our autres déjà speech. bakomaki base perdra qui déjà makasi. I see that some Pour moi people déjà 4h du already matin, get tous ont lost. démarré donc ming bazalaki déjà wana misu People basali même see na signe ya that ba. for Donc we're not there. bazalaki People vraiment already fatigué. complaining, they were Et retired. je m'excuse aussi à cela. I'm also sorry for that. Et vraiment erreur à beaucoup ça na société. Those type of mistakes Ils avaient will un not prévu be auto used bengaka. again. This one is just Et c'est something pour cela that nous was allons not- prier, That's why we're going to demander pray. à Dieu qu'il puisse avoir pitié de nous. We're going to ask God to forgive Demandons la us. miséricorde de Dieu dans nos vies. Let us ask them for the Bien-aimés, misericordia prions of au God nom du in Seigneur our lives. Jésus-Christ de Let us pray in Nazareth. the name of God. Tosenga mwana Nzambe bondela bisika ezwami Let us bien-aimé. ask for the pity of God. Zala libre bisika ezwami yo. Be free where you are. Zala libre bisika ezwami yo. Be free where you are. Na présence ya Nzambe, In the presence of God, Nzambe azala te na posa mona God doesn't need to see soit habillement na yo, the way you are wearing, façon de parler, the way you are talking. bapesa ya Nzambe oyo oza nango. They used to give God Yango what wana you are. mikite pa Nzambe, That's why bow your head in front of obombela ye him. mabunga na yo te. Don't keep your Obombela ye problem in bafoti na front yo of te. him. Don't keep your mistakes. Yebisa Nzambe na ntongo ya lelo. Tell God this moment, Papa, je me m'humilie encore devant toi, Father, I'm again in car love je with reconnais mes myself in fautes front et of mes you, défauts. because I know my Bien-aimé, il y mistakes. a des réalités mosusu na vie ya moto. There is some reality in the life So of komi somebody. kotala yango, If you start looking at it, okomona ke moya kobondela kozala you suscité. see that there's no way to Mais soki pray. otali ba réalité wana te, But if you didn't look at okomona those ke realities, sans Jésus vie ezali te. you will see that without Jesus, there's no Senga life. mawana Nzambe, Ask for the senga mawana Nzambe na vie na ask for yo. the picture of God in your Ona life. Nzambe lingi koloba ete The picture of God Nzambe means apesoka that makasi, God must just Nzambe give you apesoka strength. makasi. God must just give you Ya strength. kobelema su na présence na To ye stand bien-aimé. again in His presence. Senga mawana Nzambe bien-aimé. Ask for the presence of Bondela God. bisika ezwami yo. Pray. naosenga no mutu ozolanda yango ozolanda nga na ntongo ya I'm lelo asking you, you the one who's following me this morning, mitika na présence ya Nzambe leave yourself in the presence of longola God. bapense nyonso arrière bapense négative. Remove all bad Prie ton thinking. Dieu, je te demande de prier Pray ton your Dieu. God. Prie ton Dieu, God. dispose ta présence dans la présence de Dieu. Dispose your presence in the Longola presence of bapense God. négative bapense arrière. Remove all the thinking. Lift your voice, prie. Pray. Yebisa Nzambe ayoka mawa. Tell Yesu. God He must feel pity for you. Yebisa Nzambe na ntongo ya lelo. Tell God
Yebisa ensemble papa na mitike pana yo. Tell God that you live Bien aimé inside yebisa of you. ensemble que Dieu te yebisa ensemble que maono ezali kola vie na ngai. Tell God that His Spirit must be on you. Bondela bisike ezwami yo. Pray where you are. Amen, amen. Oh. Papa tosengi maono na tongo lelo Seigneur. Yawe okele biso maono na tongo lelo Seigneur. Tomitike pana yo papa. Oyo okela biso mawa papa na nkembo Seigneur. Yesu maono likola vie na biso Seigneur. Papa tomitikise pana yo Seigneur. Tomibwakise pana yo papa. Yondo yoka mawa Yesu. Yesu tosengi pana yo papa. Maona yo Jehova. Maona yo saba ote maono Adonai Seigneur. Yokela biso mawa Seigneur. Yesu maono likola marche na biso Seigneur. Tosengi maona yo. Yawe yokela biso mawa. Yokela biso maona tongo lelo. Yokela biso maona tongo lelo Seigneur. Toleli maona Jehova nisi. Toleli maona tongo lelo papa. Yokela biso mawa. Bien aimé kaka ndenge ozobondela wana. Beloved, just the way you are praying, Bible etalisa nga ete the Bible is telling me bezoloba na ngai boye. the Bible is telling me that Na mokanda Esaïe, in the book of le Isaiah, chapitre 59, chapter 59, Bible ezoloba ete the Bible is telling me that loboko na Nzambe ekomaka jamais kozala mokuse the hand of God is not mpona short kobikisa biso baye to save us. oyo totiaka eliki ase epa na ye. The one who used to put faith in Elobi him. lisusu ete It's saying again that matoi ya Nzambe the ears of God eya mosika te mpona koyoka is biso. not far to listen to us, Ete ezali bacrime to mabe na biso but is our crime and nde ezokabola our biso na sin Nzambe. that is demanding us to Oh God. cher bien-aimé, Oh beloved, toyebisa Nzambe na let us ntongo ya tell lelo God this morning, maona likolo ya vi na biso. His speech on our Soki life. maona Nzambe ete kati na biso bien-aimé, If His speech is not toza on sans top of our life, protection, we are without toza protection. na pui moko te, We don't have any protection. tozali à découvert. Donc tozali polele na miso ya bato, we are open in front of toza na people. bobatami te, toza na We are couverture te na not vi na hide, biso. but we are open in front of Toyebisa people. Nzambe na ntongo ya lelo We are going to tell maona ya God likolo ya this vi na moment, biso, His speech on maona ya our likolo ya life, marche na biso. His speech in our Bien-aimé, ntango ozobondela banda kotala bisika oyo okweyisamaki, when you are praying, start looking at where you did banda fall. kotala bisika obetamaki libaku. Start looking at where you did fall. Yebisa Nzambe azoyoka yo. Tell God this is Yebisa na ntongo ya lelo osenga mawa na Nzambe. Tell God Yebisa this Nzambe morning ayoka that mawa. you are asking for it. Yebisa Nzambe alimbisa. Tell God to Senga mawa na forgive you. Nzambe bien-aimé. Ask for forgiveness Yebisa of Nzambe na God. ntongo ya lelo ayoka mawa. Tell God this morning Senga that mawa na He has Nzambe to bien-aimé. forgive you. Senga mawa na Ask Nzambe for the bien-aimé. mercy of God. Yebisa Nzambe ayoka mawa. Tell God to forgive you. Yebisa Nzambe alimbisa. Tell God to Lila mawa na forgive Nzambe you na ntongo ya lelo. this morning. Hey! Yebisa Nzambe. Tell God. Lobela Nzambe. Tell God. Azoyoka yo. He's listening to you. Azoyoka yo. He's listening to you. Azoyoka yo. He's listening to Hey, you. Yesu yokela biso mawa. Papa yokela biso mawa na ntongo ya lelo Seigneur. Liboso ya Nzambe lisumu monene ezalaka te. In front of God, there's no big sins. Yebisa Nzambe ayoka mawa. Tell God He must feel Dans la pity. présence de Dieu, In the presence of God, obomba te basi papa defo na yo. don't keep your mistakes. Yebisa Nzambe ayoka mawa. Tell God He must feel pity. Yebisa Nzambe ayoka mawa. Tell God He must feel pity. Frère Kevin bondela bisika ezwami yo. Brother Kevin, pray where you Kobana are. kobondela bisika ezwami yo. Continue praying where you are. Senga kama mawa na Nzambe na vi na yo. Continue asking for the Mama yo po forgiveness se of connecte God. na tango oyo. You also matter that you connect yourself. In Kobana this kosenga mawa na Nzambe. continue asking for the pity of Yebisa God. Nzambe ayoka mawa. Tell God to feel Alisa pity. Nzambe libota na yo. Show God your Alisa Nzambe marche na yo. Show God your Alisa way. Nzambe bana na yo. Show God your faith. Yebisa Nzambe mawa na ye. Tell God that Mawa na His ye speech, limonisa mana ntongo ya lelo. it must be shown in this Mawa na morning. ye. His speech, Senga mawa na Nzambe. as for the Yebisa pity of Nzambe God. ayoka mawa As bien-aimé. for the pity of Ntongo God. ya lelo eza ntongo mosusu. This morning is Yebisa another morning. Nzambe. Tell Na God. deuxième jour oyo. In the second Na day, deuxième matinale in the oyo. second Yebisa devotion, Nzambe ayoka mawa. tell God He Yebisa must Nzambe feel ayoka mawa. pity. Tell God He must feel pity. Tokomi déjà na fin de l'année. We have reached already the end Yebisa of the Nzambe year. ayoka mawa. Tell God to feel Yebisa pity. Nzambe. Tell God. Yebisa Nzambe. Tell God. Mawa na Nzambe likola marche na yo. Pity of God on top of Mawa na you. Nzambe likola vi na yo. The pity of God on
top of your Bien-aimé, life. bondela bisika ezwami yo. Beloved, pray. Bondela bisika ezwami yo, bien-aimé. Pray where you are. Koba na obondela olembisa te Continue mama. praying. Don't get tired. Koba na kobondela mama. Continue praying. Koba na mother. kobondela mama. Continue praying. Koba na mother. kobondela. Continue praying. Yebisa nzamba yokamawa. Tell God you must be peace. Yebisa nzamba limbisa. Tell God you must forgive. Yebisa nzamba limbisa. Tell God you must Eh, forgive. Mungu Adonai. Saba ote tosenge pana yo. Yokamawa Yesu. Eh Yesu. Eh Yesu yokamawa. Eh Yesu yokamawa. Eh Yesu yokamawa. Eh yaya tosengi maono na tongo lelo Seigneur. Tokela biso ma biso baye oto pusani liboso na yo Seigneur. Toyeko senga maono na tongo lelo Seigneur. Papa yo ndo limbisa papa na kembo. Eh Yesu. Banda koyebisa Nzambe akota makambo ya vi na yo. Banda kobenga la présence du Saint-Esprit. Même si les difficultés, yebisa Nzambe akota makambo ya vi na yo na tongo lelo. Yebisa Nzambe na biangami epa na yo. Yebisa Nzambe na belemi epa na yo. Senga l'Esprit de Dieu est en possession dans la vie na yo. L'Esprit de Dieu est en possession dans la vie na yo. Yebisa molimo na Nzambe kota na ndako na yo. Et dominer likola maladie. Souffrance Seigneur corporelle. Yebisa Nzambe molimo l'Esprit de Dieu, le Saint-Esprit, le Saint-Esprit, le Saint-Esprit, le Saint-Esprit puisse dominer dans ta maison. Le Saint-Esprit puisse régner dans ta vie. Le Saint-Esprit puisse régner dans ta famille. Le Saint-Esprit puisse te diriger ce matin. Appelle le Saint-Esprit. Appelle le Saint-Esprit. Qu'il domine, qu'il règne, qu'il prenne possession dans ta vie, dans ta maison. Si tout esprit qui ne confesse pas le nom de Jésus, invoquez le Saint-Esprit, invoquez le Saint-Esprit, invoquez le Saint-Esprit. Oui, ce matin, commence à prier, commence à prier, commence à prier. Appelle le Saint-Esprit, qu'il vienne y entrer, qu'il vienne dominer, qu'il vienne dominer, qu'il vienne dominer, qu'il vienne dominer. Appelle son secours ce matin. Oh, merci Jésus. Commence à prier. Commence à prier, bien-aimé. Dis à Dieu ce matin, tu as besoin du Saint-Esprit. Tu as besoin du Saint-Esprit, bien-aimé. Oh, bien-aimé, comment on abonde là? Amoli mon ensemble. L'esprit, oh, c'est la makoki, à pouvoir, ma cambonioso. The spirit that is having the power Hey. to fulfill everything. Ebisa Nzambe na tongo lelo. Tell God this morning. Ebisa Nzambe na tongo lelo. Tell God this morning. Ebela Nzambe molimo na ye. Tell God this spirit. Senga l'esprit de Dieu, bien-aimé. Tell God this spirit. Ata mutu oza kointerprete. Even you, the one Soki molimo na Nzambe eza kati na yo te. if the Holy Spirit is not Oluka bamo musu na mutu obona eza te. you start looking Mais for soki what molimo na Nzambe eza kati na yo. but if the Holy Spirit Okoloba biloko mosusu. you start O ate otangela yango te. that you didn't Ata balakisi oyo yango te. didn't study, that Yo you mwa te saw ke it. mutu akei na pays étrangère. Easy if a person goes to Akomi a ayebi foreign langi country, te. you don't know the Mais language, à comprendre te kaka boye. but Jesus is just like Poussé that. par le Saint-Esprit. Pushed by Et puis the à se Holy converser Spirit, na batu. he start talking with Va people, comprendre payer. and the people understand. Bien-aimé, Beloved, le Saint-Esprit the Holy Spirit a la capacité is having the de capacity tout faire dans nos vies. of doing anything J'ai in toujours our lives. dit, I always le say, Saint-Esprit c'est the Holy Jésus-Christ. Spirit is Jesus Quand Christ. tu n'as pas le Saint-Esprit, When you don't have the tu Holy n'as pas Spirit, Jésus-Christ. you don't have Quand Jesus. tu n'as pas Jésus, When tu you n'as don't pas le have Jesus, Saint-Esprit. you are not Et c'est having pour cela, Jesus. ce matin, bien-aimé, That's why commence this à morning, regarder tes problèmes, start looking at tes your problem, difficultés. the difficulty. Appelle le Saint-Esprit. Call the Holy Spirit. Appelle le Call Saint-Esprit. the Holy Spirit. Babenye malamu le You can consolateur. call him nicely the Donc tu consolator. peux jamais changer cet So travail. you can never change his way. Jamais. Never. Parce qu'il est le consolateur. Because he's the consolator. Il est là quand tu es malade. He's there when you are Il sick. faut y aller à pouvoir appeler ça He's the lobiko. one who must come and Il est là comme notre secours. he's there like our Parce que help. Babenye est notre consolateur. Because they call them our Il consolator. est notre consolateur. He's our Donc on a consolator. le droit de lui expliquer We have the right to toutes nos difficultés, all our tous nos difficulties, problèmes.
All là our où on problems, s'est limité, where we are limited, on doit se convertir au Saint-Esprit, we must converse ourselves de lui to parler. the Holy Spirit. Parce que To quand talk je, to quand him. je pars plus loin dans la Bible, Because if I go far in the Bible, Bible est singa the sourd. Bible is saying that Il dit que he's saying that l'Esprit de Dieu, the Spirit of autrement le God, Saint-Esprit, another c'est way, lui the qui Spirit, the same intercède Holy pour Spirit nous. is the one who is Car nous ne interceding savons for pas us. comment prier. Because as we don't know how to C'est pray, ainsi que ce matin, that's why this nous morning avons droit, we have the nous avons right, cette droit we have the de right chercher, to look, de demander to ask la présence du the Saint-Esprit, presence of the Holy de lui Spirit, expliquer aussi, to explain de lui to us parler also, aussi, to talk que to le him also, Saint-Esprit, that the Holy moi seul, Spirit, je ne peux pas y arriver. without it, Sans myself, ton I aide, won't succeed. sans ton aide. Without your help. Merci le frère Pierrot, le Thank frère you, Pierre, the- merci the d'être avec nous en brother ligne. Pierre, Continuons à prier. Demande de la continue présence du praying, Saint-Esprit. start asking the Demande de Spirit la of God, présence du start asking Saint-Esprit. for the presence of Dis the à Holy Dieu que Spirit. sans son esprit, Tell God that tu without n'auras the pas la Spirit, capacité you won't même have the d'affranchir capacity tes limites. to- Parce que l'Esprit de Dieu, to pass your il limits, intercède because the pour nous. Spirit of God is Parce que interceding l'Esprit de for us. Dieu, Because the il Spirit est là of comme God un autre appui. is there with Parce que our l'Esprit de appui. Dieu, il est Because là the comme Spirit of God l'intelligence, is like our- comme la sagesse, our wisdom, comme la force, like our comme strength. notre conseiller du matin, midi, Because soir. they like Ebo our Shanda. conseil. Bien-aimé, continuons à prier. Beloved, continue praying. La prière d'aujourd'hui, The prayer of today, c'est une prière it's a prayer that que Dieu veut faire de grandes choses God will do dans big ta things vie. in your Parce life. que je suis là, Because I'm je here, suis en train de me sentir mal. I'm feeling myself bad, Mais je ne me sens pas cette envie d'arrêter. but I'm not feeling like Mais stopping. il me pousse toujours de continuer. But it's still pushing Parce que me je to comprends continue. derrière Because cette I'm douleur, telling behind this pain, il y a quelque chose qui se cache. there is something that is hiding. Cela veut dire quoi? That means what? Après ma persévérance, After my perseverance, il y a quelque chose que Dieu va faire. there's something that God Ça will dit do. aussi, It means de la même also, manière que tu es en train de prier, the same way you are praying, sache-le bien. know Même that si là tu n'as pas vu, even there, if there you après don't même see, cette prière, after even this Dieu va prayer, effectuer God will de do grandes choses dans ta a vie. big things in your Continue à life. prier. Continue praying. Continue à prier. Continue praying. Continue à prier. Continue praying. Continue à prier. Continue praying. Bien-aimé, bondela bisika ezwa mio. Beloved, pray where you are. Bondela bisika ezwa mio, bien-aimé. Pray where you are. Kolembisa Beloved. te mama. Don't get tired. Kobana kobondela. Continue praying. Kobana kobondela. Continue praying. Kobana kobondela. Continue praying. Yebisa nzambe na tongo lelo. Tell God this morning. Yebisa nzambe na tongo lelo. Tell God this morning. Molimo na nzambe. The Spirit of God. Molimo na nguya. The Spirit of L'esprit God. de feu. The Spirit La of puissance prayer, du of Saint-Esprit. power, the power of the Yebisa Holy nzambe Spirit, et se manifester it must manifest in na your vie na life. yo. In your life. Là où na bisiko se limitaki. Where you limit yourself, Yebisa thank nzambe. God, Yebisa thank nzambe. God. Bondela bisika ezwa mio, bien-aimé. Pray where you are, Bondela papa. pray where you are, Bondela papa. pray where you are, Father. Bondela mama. Pray where you are, Mother. Kobana kobondela. Continue praying. Kobana kobondela mama. Continue praying. Olachete. Don't stop. Olachete. Don't stop. Yebike malila 4 heures du matin ezali. I know that there is call today. Malila is on 5 the heures show. ezali. There is the call to Misusu ero baza na 23 heures, 22 heures. and the others Mais yo are kobanga na 23, obondela. 24. Yeme toza na fin de l'année. Beloved, when they Le diable azoplanifie babomsimaka mabe mpo na vie na yo. arranging bad things Mpo for na your life, libota na yo. for your family. Mais soki mabe wana But if that bad ebelemi na porte na yo, stand in your door, si tu n'as pas le Saint-Esprit, if you don't have the Holy mabe Spirit, wana ekokota, that bad thing will get ekopénétre na kati, it will enter. ekosala ete esimba And même it foi na will yo, do that to take esimba even your kondima na faith, yo, to make that your et faith, déséquilibre yo. it will Mais quand destroy tu as le you. Saint-Esprit, But when you have il the va Holy te Spirit, fortifier, it will give you il strength. va pouvoir pour toi. It will C'est ainsi give Christ for a you. dit That's why Christ que la says chair est faible, that the flesh mais is l'esprit weak, est bien but the disposé. spirit is C'est-à-dire disposed. que l'esprit est The plus fort que la spirit chair. that the spirit is Bien-aimé, stronger comment than répondre the là? flesh. Beloved, Comment continue répondre là, praying. bien-aimé? Beloved, continue Comment praying. répondre là, bien-aimé? Beloved, continue Dans la praying. Saint-Esprit, hein, Check the Holy il faut Spirit. expliquer ye. You have to explain Ba him domaine na makambo na nyonso. the domain of Parce que all your Saint-Esprit things. azali Because the porte-parole Holy na yo. Spirit is your porte-parole. Le Saint-Esprit, il est notre porte-parole. Because the Holy Spirit Le is our Saint-Esprit, il est porte-parole. notre avocat. The Holy Spirit Le is Saint-Esprit, our- il est notre défenseur. The Holy Spirit Il is est là our pour nous defender. défendre.
He's there to defend Le us. Saint-Esprit, il est là comme notre intervention. The Holy Spirit is there like our Aza lokola intervention. ambulance oyo bataka Just urgence wana. like an emergency that they put Donc to us. ambulance wana air nyonso ezalaka na That essence na kati. emergency car, it's always with Ezalaka fuel. bien préparé. It's already Ezalaka prepared. toujours en marche. Always Soki kaka knowing. moto akwei quelque If part, just somebody falls ntango somewhere, bacontacte kaka namba na when bango, just they call their number, bomona kaka directement baye. you just see directly. C'est comme aussi le it's Saint-Esprit. also like the Quand Holy tu Spirit. marches dans la crainte de Dieu, When you walk quand in tu the crains presence of Dieu, God, when you are même afraid devant of tes God, difficultés, even in front of quand the tu commences tellement à difficulties, parler, when just you start bisika aza yoki yo, where he is, he listens to ezalaka you. kuba tiers de seconde, It's akoti usually kati na yo. tears of saying, omoni kimi ekoti na you see motema, what he omoni does. arépondre, You see what he talisa ba answer. difficulté ya motema na yo, Show him the mpo ye nde problem of your intercédera mpo na biso, heart. Because it's you mpo ye nde that azobondela mpo na is biso. for us. Bien-aimé, toyebi kobondela te bien-aimé, Beloved, we don't know how toyebi to pray. kobondela te bien-aimé. Beloved, we don't know how Tala to pray. longola bolembu, longola fatigue wana, Remove all the parce tiredness. que prière ezalaka likambo ya force. Because the prayer is something of Prière ezalaka likambo ya power. force. It's something of strength. Manière ozobondela, The way you are manière praying, ozosala, the way you are manière saying, ozoyoka, the way you are listening, manière oyo ozocontribue, the way you are nde mpe contributing. manière oyo okozwa. It's also the way Donc you soki receive. osalaka na bolembu, If you used to do with osalaka na laziness, mécontentement, you used to do with okozwa mpe laziness, biloko eza incomplet. you also take things that Samba is not bakisa eloko te, complete. God don't take alongola mpe anything. eloko te, He don't remove us akopesa na anything. mesure oyo ozosalela. He'll give you in the Yango measure bisika that esoni you bien need to aimé, do. That's why where you are, benga beloved, Saint-Esprit. call the Holy Spirit. Soki maladi ya kati na libota, If a disease is in the family, na kati ya molimo santu, in the Holy tomoni Spirit, ete il y a l'esprit de guérison, you see that there is the spirit of il y a l'esprit cure. de guérison, There is the spirit of il y a cure. aussi l'esprit de l'amour, There's also the spirit il y a of aussi love. l'esprit de la paix, There's also the spirit of il y a peace. aussi l'esprit There's also de la spirit restauration, of restoration. il y a aussi l'esprit There's also de la spirit libération. of liberation. Yango na tsongwa lelo, That's why in this talisa morning, nzambe, show ke God yo olingi ete le Saint-Esprit asala role that nini the na Holy kati ya vie na yo. Spirit must do which Yo role in nde your okopesa life. ye role. You are the one who's going to Soki give me a opesi ye role. role te osala If you eloko don't te, give me even a role, yo nde you okopesa won't ye do it. role. You are the one who gives Parce me que a role. Christ nous dit, Because Christ is saying, tout ce que vous demanderez à mon nom, everything that you ask in my name, croyez que believe that c'est accompli it's already complete, et que je vous l'accorderai. and that I will accord you. Omona ete, You see c'est that un verset différent. the difficult Côté verse, musolo bakoaccorde, the other place is côté saying musolo accord. bien ete bondima ete salami déjà. The other place is saying Yango believe koloba that it's ete, like done already. That's why you ntango say, ozobondela prière when you boye, are praying this type of yo prayer, talisaka you Saint-Esprit. just show the Holy Spirit. Kobana obondela, Continue praying. kobana obondela, Continue praying. nabaki système oyo tokataka susu te. I say that system war not going Yo to solve it. ozobondela ngai naza koexaulte. You are praying me, I'm exhorting. Tokende ka na système We oyo. are just going to go in this. Kobana system. obondela bien-aimé. Continue praying, So beloved. beta maboko beta na maboko mama. If you want to clap your hand, clap your hand. Tanga maboko wana te mpona Don't close that hand because mpona environnement. of the environment. Bondela bisika ezwami yo. Pray where you are. Siko na kati ya reketi oyo. In this record, Reketi oyo evandi na mokanda ya this record is Psalm. in the Bible, in the book of to mpe Psalm. sujet oyo kobondela lelo. The subject that you are going to pray To today, mpe ide oyo kozwa. or the idea that you take, Oyeba ndeni ya so koexplike that you nzambe must know makambo ya how vi na to yo. explain God, the problem of your life. Na mokanda Psalm In the 118 Bible, in the chapter of Psalm 118, ezobana biso ete boye it's saying that na 7e verset in the 7th elobi verse, l'Éternel est mon secours. the Lord is my help. Donc l'Éternel est mon secours. The Lord is my help. Donc l'Éternel aza lokola mon sauveur, my savior. The Lord is my savior. Ya, il est mon secours. The Lord is my savior. Ya. Balobi ete nzambe azali lo donc The mobikisi na Lord ngai. is my savior. Ya. Donc bisika ezwami yo So where you are, ntango osenga le Saint-Esprit when you're asking for the Spirit aya of kokota God, makambo ya vi na yo, must come and enter your omoni ke your life. l'Esprit de Dieu You see that the Spirit of God ezalaki kati na biso. it was already with Po us. verset oyo totanga Because the verse that we are reading elobela secours. is talking about Lorsque the yo moko oza Savior. makoki te, Because yourself, you Bien don't aimé, give it the power. olingi nzambe aporte secours ni na kati ya vi Beloved, na you yo. want God to give you to
save Nga na yebi te mama na me, I ngozolanda don't ngai. know. Papa na yebi te ndeko na And ngai. I don't know. Yo moko ndo miyebi ozoluka. Yourself, you know what you're Siko looking for. osecours osenga na tongo lelo. So Il faut save that préciser. 201 this morning, you Te must bikisanga pona sana kosa lifa. specify it. You need the bread. Bikisanga po te mwana na kata motema. Specify that you want him to save your child. Donc osengo secours na ozo You are asking for préciser. the for saving, Ozo préciser malamu. and you are also specifying. Parce que soki nzamba a pouvoir. Because if God do, Omona ete phrase moko la nina sima. you see a phrase. Ezalo ba ete He said that na kosepela liboso banguna na ngai. I'll be happy from Donc abayo sepela na phrase wana ezo ya liboso. So before you must be Il happy faut with osecours that, nzambe kota na vie na yo. the save of God must be Yeah. inside your life. Donc benga ibse my savior come to me. Appelle-lui et dis-lui que mon sauveur vient à moi. Yebise aya. Tell him he must come. Benga ina tongo lela zoyo Call kayo. him this morning. Où est la prière à la fin de l'année? This is the prayer of the end of Semaine the où est year. la semaine à 4h du matin? This week is the week of Tantôt 4 o'clock. next week vous avez la semaine à 9h. Maybe next week will be the week of Tantôt vous 9. avez semaine ya night. It may be to be also the week of night. Faut éviter. We don't know. Nyonso ndenge All nzamba that amemela is biso. just the way God is going to Donc take us. pendant 43 jours etikali So between those 44 days that we made, po 43 tokota days, année ya sika. so we must get in a new year. Donc tokendeka na système We'll oyo. just continue this system. Donc tozala ba système ka oyo tokenda ngo prière We'll oyo. just continue in this system of prayer. Topesa accès pas diable We te. don't give access to God. Merci to Jésus. bad spirits. Na peso ka verset liboso. I'm just giving you the first Pe na phrase à liboso. and in the first Psaume verse, 118, le verset Psalm 7. 118, L'Éternel est mon verse 7. secours. The Lord is my savior. Ya yango wana vraiment. Yebisa Nzambe. Tell God, Lobela Nzambe. talk to God. Na tongo lelo. This morning, Aya ko secours you yo. must come in your Aya spirit. ko bikisa You yo. must come to save Bato you. mosusu comprendre la phrase oyo bien te. Some people don't just want Quand to tozoyebisa Nzambe ya kobikisa when yo, we are saying that ce God n'est must pas dit come que and Nzambe save you, atika kiti ya bokonzi it na ye. doesn't mean that he must leave his kingdom. Akita na He se must go down aya here kosauve so yo. that he must save you. Non. No. Tant tolobelaka Nzambe When we abikisa are ngai, saying that God must c'est-à-dire save me, quoi? it means what? Tosenga lisuni We ya are asking Nzambe for the help of na God kimulti système na ye. in the milk system. C'est-à-dire, It means il y a l'esprit de Dieu là, there's the spirit il y that a aussi les anges là, there's also the oyo angel bazali au there service de Dieu that is saving that pour God, servir aussi ce peuple, to save also that people, pour faire aussi à ce peuple. to raise all that people. Yango tokomona même na temps ya kala That's why you see et when it's précisément dans l'Ancien Testament, and especially ntango in son the peuple eza Old Testament, komitungisama, when his people is omonaka Nzambe okita même you angelu see that even God to will bamalaika send na his ye angel po bakende kosecourir peuple na so ye. that they must go and secure their people. Mpo na nini? Why? Elingi koloba ete It means that balimita Nzambe te. we don't limit God. Siko otalisa Nzambe So tell na God, position nini oyo oza in which limite, position are you na limited? bisika oyo ozali limite, Which side are you nde bisika oyo Nzambe limited? azoya kokota. Is where God gets you. Mama bondela papa, Mother, continue praying, mother. bondela, Pray. bondela na ntongo ya lelo. Pray this moment. Yebisa Nzambe, Tell God, senga soutien na ye, ask for his senga saving. au secours na ye. Ask for his saving. Yebisa my Lord serve me. Dis-lui, mon Seigneur, sauve-moi. Yebisa na ntongo ya lelo. Tell him this morning. Yebisa Nzambe. Tell Siko ntango God. ozoloba bongo, So when you are saying like that, oloba te lokola David. don't talk like this. Siko yo ko préciser malamu. You must be specified. Nzambe bikisa ngai God save me mpo na eloko boye. for this and that. Nzambe bikisa ngai Lord save me liboso ya makambo boye. in front of this and Donc that. ozali na ozo préciser na eloko ozoluka. So you are even specifying the things that you are looking Awa for. na osoni te. Don't feel shy. Moto alobi ne malamu. The person say nicely, Nyonso bosenga ngai, everything that you are going to nga na ask me, bapesa na ngai bino. I'll give you. Soki ozoyoka soni mpo na nini? So why are you shy Mpo na osenga osecours na ye. to ask for his Yebisa nga save? mama. Yebisa nga papa. Tell me, my mother, Soni nini my, oyo ozoyoka? why are you shy Mpo na olobela Nzambe. to tell God? Obanga na ye voisin na yo. Are you afraid of your neighbor? Obanga na ye camarade na yo. Are you afraid of your? Obanga na ye ndeko na koleli mbeti moko. Are you afraid of Yeah, the lobela brother Nzambe. that you see with Yebisa him? Tell Nzambe. God, don't be afraid.
po soki yo olali Because pongi if you sleep, ntango nzambe aza wana when God is quand sa there, présence est là when His presence is there, okozala lokola les 5 folles you'll be like the five okozala lokola basi ya maboma wana You'll be like the five foolish po basalelaki mafuta na bango avant ke mobali which aya use their oil before profite na opportunité oyo nzambe apesi yo sengo secours ya nzambe the opportunity that God gives sengo us secours ya nzambe for the saving of God. au secours c'est-à-dire quoi The helping means what? nga moko nakoki te Myself I use something. lorsque moto aosenga bahelp ye baede ye When someone is asking c'est-à-dire for help, it means eza na bisika oyo ye moko it's somewhere that aza esu na makoki te is not saving. eza na bisika mosusu ye moko It's another place that atali de gauche et à droite himself he look at right and left amoni ke ye moko akoki say te that himself wants to yango lingi koloba ete That's what it means. moto azosenga aide The person is asking moto for azosenga help. soutien The person is asking for azosenga help. assistance na nzambe He's asking for the assistance of God. bien-aimé continue à prier bien-aimé You have to continue praying. bien-aimé continue à prier You have to continue po praying. bakolobela nzambe bien-aimé Continue praying. continue God. à prier Continue praying. osecours ezolobaka nga mo nakoki te The it means that Yebisa nzambe. myself I won't succeed. yebisa nzambe Tell God. lobela nzambe Talk to na God. mboka oyo ozali In the place that Na you are, pays country that ozali. you are, yebisa nzambe aya kosekurir yo tell God He must come and save you. yebisa nzambe aya kosekurir yo Tell God He must come and save you. yebisa nzambe aya kosekurir yo Tell God He must come and save you. yebisa nzambe na ntongo ya lelo Tell God this lobela morning. nzambe na ntongo ya lelo Talk to God this yebisa morning. nzambe na ntongo ya lelo Tell God in this yebisa nzambe na morning. ntongo ya lelo Tell God in this morning. yebisa nzambe na ntongo ya Tell lelo God in this morning. oh yebisa nzambe Oh, tell God. naza liboso ya danger moko I'm boye in front of a danger. naza liboso ya maladi moko I'm boye in front of a sickness. na liboso ya problème moko boye I'm in front of a problem. na liboso ya réalité moko I'm boye in front of a na reality. liboso ya situation moko boye I'm in front of na a liboso ya situation. blocage moko boye I'm in front of a na block. liboso ya domination moko boye I'm in front of the na liboso ya domination. esprit ya retardement moko boye I'm in front of na the liboso spirit ya of condamnation retardation. moko boye I'm in front na of the liboso ya problem of bondoki moko boye I'm in front of na liboso ya the stérilité moko I'm boye in front of sterility. na liboso ya célibat moko boye I'm in front of na liboso ya pauvreté moko boye I'm in front of na liboso ya the bainquiétude moko boye I'm in front na of liboso ya maladi anxiety. moko incurable moko boye I'm in front of naza sickness that liboso ya cannot be maladi solved. moko spirituel moko I'm boye in front of a sickness naza spirit. liboso bandoki ya vi na nga moko boye I'm in front of a naza divine liboso ya balien ya vi na nga moko I'm in boye front of my naza divine liboso love. balie bakoko na nga moko boye I'm in front of sikoyo my ntango great oloba God. yango bongo When you are saying like osenga that, nde you are assistance ya asking for the nzambe assistance of God. parce que au secours Because c'est-à-dire it assistance means assisting. parce que au secours Because c'est-à-dire helping, aidez-moi it means help me. kosunga ngai Help me. lorsque lisuni ya mokili Because the Et help kwa of aboutir the lo world, mote. wants lisuni ya help malamu the good ezaka help epa nzambe is the one from God. yebisa nzambe na ntongo ya lelo mama nango Tell ozolanda God ngai this morning, my mother, you're following me. ozobondela Pray. senga lisungi na nzambe Ask for the help of God. yebisa nzambe apouvoir Tell God you must do. senga lisungi oyoka soni te mama na ngai Don't nazoyebisa yo feel shy, my mother. oyoka soni te Don't feel shy. senga lisungi na nzambe Ask for help. yes ko bana kobondela Continue praying. soki ozobondela ozobeta monoko If you are praying, you are not So supposed to zolia give mnoko na yo. up the word. If you are closing up your mouth, it's not Etali giving yo. the word. It's your problem. onalobaki ete Because I said that même na kati ya makomi na nzambe even in the word of God, bokonzi ya likolo eza mpona baviolent the kingdom of God is for violent eya people. lokola babwaki mbongo na se It's just like they throw na money fulu down. ya bato When is a lot of people? donc soki moto aresi kozata biye moko If a person doesn't to get se even moto wana aza one, violent ya solo it means that person is really amakasi violent. ya solo It's really strong. toyebike na kati ya wenze Because in the market, bapanza mbongo likolo if they give the money, omona ata na mwana moke you see even the ata na small moto ya stuff, liboma even the foolish ata na things, kizengi oyo even the stupid pieces, akowelela he will just come lorsque and mbongo crush it. nazolobela wana But the man that c'est la I'm parole saying, de Dieu the word of God, mbongo nalobela wana the man that I'm saying, c'est Dieu lui-même it's God c'est le himself. It's Saint-Esprit the Holy Spirit. parce que quand tu as le Because when Saint-Esprit you're having the Holy Spirit, quand tu as Jésus en when you toi are Jesus Christ, tu es pleinement riche you are rich. oza riche totalement You are rich. ko bana kokondela But you pray, yebisa nzambe tell God.
Yebisa Nzambe. Tell God. Yebisa Nzambe. Tell God. Mama olemba te koba. Polo bina biso ete. Tango David asengi au secours na Nzambe. The hope of God. Na continuité ya deuxième phrase. In the continuity of the second Ezoloba phrase, ete. he's saying that Na koyeba kosepela. I will know how to be Alobi teke na happy. sima mukongo. He didn't say behind Alobi the teke na veil. sima ya ndako. He didn't say behind Oya the veil. kobatama. He didn't say Abi na behind ko it. se réjouir. He say he will be Abi na ko happy. se He réjouir. will be rejoiced Liboso banguna na ngai. in front of my Na enemies. ko tanga ngo bien na français. I can read it well in Elobi, French. hey, Hey, je me réjouis à la vie de mes I'm ennemis. happy for the life of my enemies. Donc elo alobi yango wana. That is the thing that he said. Donc ako se réjouir. He will be happy Liboso batu o bande ko tiele ba limité. Bande ko in limité front écoute je of the m'excuse. people who were limiting him. Bande ko tiele ba condamnation. They were giving him condemnation. Yango wana yebisa Nzambe. That's why I tell God, Lobela Nzambe. talk to God. Tango so bondela zala When you concentré are praying, be concentrate na ba requête na yo, in your racket, na ba sujet na yo. in your subject. Eza fin de l'année maman. It's the end of the year, mother. Eza fin de l'année. It's the end of the year. Ozelate via le 31 décembre. Don't look for the Ozelate via le 31 décembre. don't look Ozelate for ke the prayer of the end of the year. ozela yango te. Don't look for it. Ona Don't zela look night for it. prayer na robondela mukolo te. Don't wait for the night prayer Ozela yango of the te. end of the year. Yebisaka Nzambe lelo oyo. Just start. Banda praying that otalisa Nzambe difficulté na yo. Senga aide show na God ye. your problem. Tango Ask ozoloba for au help. secours, c'est-à-dire que When you're asking for tu help, demandes l'assistance de Dieu you're asking for the assistance of God face à un danger. in front of a danger, Liboso problème moko boye. in front of a problem. Yo senga au secours na Nzambe. You're asking for the Bien aimé comment na obondela. love of Yebisa Nzambe. Tell God. Yebisa Nzambe. Tell God. Pona osepela wana. So you must be happy. Pona oza na réjouissance So wana. that you must be in joy. Il faut oyo bakokota ba requête ne pas You Nzambe. must know how to put your Yebisa subject. Nzambe na tongo lelo. Tell God this morning. Lobela Nzambe. Tell God this Yende morning. atelema. You must Yende pray. aya. You must Benga love. assistance na ye. Call his Benga assistance. aide na ye. Call his help. Yebisa Nzambe appui na ye na tongo lelo. Tell God this. Appui na ye na tongo lelo na vie na yo. Yebisa Nzambe. Tell God. Belela Nzambe na tongo lelo. God that Azana pona koyoka yo. is Azana pona koyoka yo. Mama koba na kobondela. Mother, continue Kotala praying. mutu te. Don't look Bondela at where you bisike are. swami yo. Continue praying where you are. Yebisa Nzambe. Tell God. Lobela Nzambe. Talk to God. Oboneki oza na bosenga na ye. Say Yebisa that ki you oza na need posa him. na ye. You need him. Yebisa Nzambe. Tell God. Azoyoka yo. Listen to you. Azoyoka yo. Listen to you. Azoyoka yo. Listen to you. Azoyoka yo. Listening to you. Banda kolobela Nzambe. Continue telling God. Toaka na 7e verset. We are just in the seventh 7e verse. verset kaka. Seventh verse. Au secours ya Nzambe. Yo moko ta ndenge otambwisi bomoi na yo Check the way you have walked in your na life kati ya ne oyo. in this year. Donc ndenge ozalaki na 2020 The way you were in 2020. kaka ndenge oza na 2021. Is also the way you were. Yo moko te lelo échanger te. You are not seeing that. Sala bila malamu te. Do a nice talk. Sala bila malamu. Do a nice talk. Eloko moko te bakisami. Nothing has Eloko moko te kutu avancer. nothing has go Kutu forward. le contrat yo ndo perdre lisusu. It's even the contrary. You are the one who lose. The day is going. Bane zoleka. The year is going. Yo zaka toujours na même You are position. still the same. Oh Yesu. Telema yo soutenir biso. Oh God, stand Benga there. lisungi na Nzambe. Ask for the help of God. Yebisa Nzambe. Tell God. Ke nalekisi ya nelo wala moto oyo I have been passing this year like a aza person ekomba. who is not Lokola cannot moto have oyo child. azangela. Like a person who doesn't have, Asundolama. who have been Lisungi rejected. oso eba te uche ya They wapi. have who come from where you don't know. Yebisa Nzambe. Tell God. Yebisa Nzambe na minute ya Tell moke God etikali this kaka. minute just remains. Lobela Nzambe na tongo lelo. Tell God this morning. Yebisa Nzambe. Tell God this Lobela morning. Nzambe aya ko assiste Tell yo. God that it must come and assist you. Senga aide na ye. Ask Hey, for his help. merci Jésus. Thank you, God. Yes. Yoza pole na ngai.
Yaka yo Yesu yaka yo kata makambo na ngai usapule yebisa nzambe ozela assistance Tell na God ye you are waiting for his assistance. ozela aide na ye You are waiting for his help. yebisa nzambe Tell God, telema papa stand, Father. telema papa Stand, Father. toa bato Check where ata ye moko people, nzambe ayebi ke toa even bato himself, he knows that we are toa bato people. quelque part mpe fo tosenga That we are a person that we can ask somewhere. ere mo mpe moto akolela Even that ere sometimes mo we mpo can cry, koseka you can laugh. donc ntango ozotambola na kati ya intégrité And know that when you are working obanga in nzambe integrity, we are même na afraid of Malachi God. 3 Even in Malachi 3, etalisa biso yango he's telling us that bato bazalaki na posa différence people wanted that difference. posa différence They wana wanted a difference. tayo totosa yo That's why we are respecting you. tosalela yo We are working for mais you. ndenge nini But how? makambo mosusu The other things na vi na biso esimba te in our life is not nzambe working. namoni mutu bopakano Father, I have namoni seen un païen somebody, a pain. mutu osalela yo te The person is not working for mutu you. atosa yo te The one is not respecting mais you. aza koaccede But it's just aza going komona for, loboko na yo it's just in your hand. aza kokuluka He's getting wealth. aza komata It's going me nga na up. mata te But me, I'm not going up. changement eza te There's no change. elemi eza droit na yo Beloved, it's eza your right. droit na yo It's your right. ere moko tolongola bacomplexe Sometimes mosusu you must remove that mpona kotalisa nzambe besoin na biso to show God their fo problem. kolobelaka nzambe You have to talk to po God. soki olobela moto mokili Because if you are talking to lelo yourself, bapesa yo Lord, lobi bapesa yo more will give you. lobi kuna bapesa yo The other day you said you give me. mais But mokolo moko koyebisa yo mpe one day will tell you that alembi I'm tired. me nzambe olemba te But God never senga tired. assistance ya nzambe Ask for the assistance of God. yebisa nzambe Tell God na ntongo lelo this morning, bondela bisika ezwami yo pray where you are. koba na kobondela mama na Continue ngai praying where you are. papa koba na kobondela Continue praying where you are. papa koba na kobondela papa na ngo olemba Continue te praying where you are. talisa nzambe oyo Show God. lobela nzambe na ntongo lelo Tell God this morning. senga lisungi na nzambe Ask for his help. senga aide na nzambe Ask for his help. yebisa nzambe aya kotelema Tell God that he must aya stand. koloba He must aya stop. koloba He must stop. aya He koloba must stop. aya He koloba must stop. benga assistance ya nzambe Call the assistance of God. benga aide na nzambe na ntongo lelo Ask for the help of God. yebisa nzambe Tell God aya kopouvoir he must come and aya do. He kopouvoir must come and do. He aya must kopouvoir come and do. benga nzambe Call God. benga lisungi na ye Call the help of benga God. na nkombo na In nzambe the name of God. yebisa nzambe so otiki ngai Tell God that if he leave you, naza na nkombo mosusu te I okobikisa don't have ngai another name that I will call that will save se me. kaka yo Only you. se kaka yo Only you. se kaka yo Only you. se kaka yo Only you. yebisa nzambe Tell God. yebisa nzambe Tell God. lobela nzambe na ntongo ya This lelo morning. na ntongo ya lelo This morning. na ntongo ya lelo This morning. azoyoka yo Listening to you. azoyoka yo Listening to you. azoyoka yo Listening to you. yebisa Tell nzambe God. beela Tell nzambe God. beela nzambe Tell God. kobana kobondela Continue kobana praying. kobondela Continue senga praying. lisungi na ye Continue senga praying. lisungi na Ask ye yourself. lobela nzambe Tell God. lobela Tell nzambe God. yebisa ye apouvoir Tell God that he yebisa ye must akota do. makambo ya vi na He yo must get inside yebisa the ye problem of your atelema life. He must get in the problem of your life. banda meme kolela ata mpona bandeko na Start yo even crying for your beloved, ata mpona bana na yo for your child. yebisa nzambe naomona avenir te Start saying that you are not seeing the nazomona eloko future. malonga te I'm not seeing anything important. nzambe vi oyo ti wapi kaka God, this life until when? yebisa nzambe ti wapi kaka Until when? ti wapi kaka Until when? ti wapi Until kaka when? e bien aimé yebisa nzambe Tell God. e lobela nzambe ti wapi Tell kaka God. Until loba na when? nzambe na ntongo ya lelo Tell God in this morning. ye aya kotelema You must come and stand. ye aya You koloba must come and talk. yebisa nzambe Tell God. yebisa nzambe Tell God. bondela bisika ezwami Pray where you are. koba kobondela bisika ezwami Continue praying where you are. senga lisungi ya nzambe As for the, eza na mingi na ntan oyo there's a lot in this ata monaka moment. koloba osecour wana soki batakona koloba ngo ndenge nini Even that mouth of saying help. po we douleur don't etondi know na it kati na nzoto because that problem, that yebisa nzambe pain lobela is now nzambe inside the body.
Talk to God. bondela bisika ezwa mingi. Show who you are. Talisa nzambe. Show God. Nasepelaka na David. I used to be proud of David. David atika jamais kozala na soni liboso ya David Nzambe. was never feeling shy in front of God. Jamais azala na soni. Never. Alobaka nyonso yaki na motema He na ye. used to say everything that was in Abeta his libaba heart. kolobela Nzambe. He must say Donc everything. yakomisa Nzambe lokola camarade na ye. He has made God like his Donc best mpe friend. ami intime na ye. He's in Abombelaka ye his te best badifficulté na friend. ye. He doesn't give his difficulties in Yebisa front of Nzambe. you. Tell God, Napusoka abobondela bien. I'm just pushing you so that you must pray well. Obombele te badifficulté na So yo. that you must not hide your Bisika problem. oyo tiaka elika na wana. Because when you use Bisika oyo your olobaka kuna your faith, un jour barejete one yo. day they will throw you. Mais Nzambe arejete yo te. But God will never reject you. Nzambe arejete yo te. God will never reject you. Nzambe arejete yo te mama na God will ngai. never reject you. Mama oyo bana obondela. But I continue praying. Yebisa ye. Tell him, Lobela Nzambe na tongo ya lelo. tell him this moment. Lobela Nzambe na tongo ya Tell lelo. him this moment. Lobela Nzambe na tongo ya Tell him lelo. this moment. Lobela Nzambe. Tell him this moment. Lobela ye. Tell him this moment. Yebela Nzambe azoyoka yo. Oh, he's Lobela telling you. Nzambe. He's seeing you. Yahweh. Oh my God. Yebisa Nzambe. Tell God. Ozobondela bien mama na ngai. Oh mother, you are praying. Ozobondela bien mama na ngai. You are praying well. Na my bisika mother. ezwami yo kaka. That's where you are. Na mwa quelques minutes oyo mama na In ngai. some minute that remain. Tolingi toyebisa Nzambe kaka yenda bongi na masanjoli. We want to tell God that is him who is Yenda bongi na worthy. masanjoli. Is him who is wealthy. Yenda mérité yango na tongo ya Is lelo. him who is deserving. Sawana mokanda Jean, According to the book of le John, chapitre 4, chapter 4, le verset 22 à 24. verse Ezoloba na biso 24. ete ntango esi ekoki It's saying that time has come ete bavrai adorateur where the true adorators, bato oyo babongi na kokumisa Nzambe, the people who are able to praise babongi na God, koeleve kombo na the Nzambe, people who are able to praise the Lord, ozoyebisa Nzambe, you are going to tell God, ozolobela Nzambe you are going to tell na God ntongo ya lelo. this morning. Soki pamba baadorateur oyo ozoluka If between oyo those ozozela adorators that you are looking, the worship Nzambe nga mpe na ntongo ya lelo God, me also this morning, nandimi napesa masanjoli, I accept I must nandimi worship you. nakumisa yo, I accept I must glorify nandimi you. naeleve yo I accept I must lift you mpona up nyonso osali na vi na ngai, for everything that you have done. mpona nyonso osali na ntongo ya lelo mpo na ngai. For everything that you have Beleme done. lobela in my Nzambe, life. yebisa Love, tell Nzambe, God, yebisa ye namoni loboko na vi na ngai, say that I've seen your namoni hand in my assistance na life. yo, I see your hand. namoni ya so lisungi na yo. I see really Gumbamela Nzambe wana, bow the front of so their esengi God. ofukama na yo If it's mama. asking that you must kneel So down, esengi kneel down. osagenue If it's agenue asking you must sama kneel na down, yo. kneel down. So esengi kola na sela na se, If it's asking you must sleep down, sleep gumbamela down. ye, Bow in front of him. gumbamela Yesu, Bow in front of him. gumbamela ye mpona ntongo alela Bow in bongi front nango. of him. Because this morning is worthy of God. Ibetalisinga ete, The Bible says il a reçu le nom au-dessus de tous les noms, he received the name on top of all the name. ainsi que tout genou And also all the doit knees se fléchir. with pleasure. Eh mama nanga kumisa kombo na Yesu. Kumisa kombo na Nzambe wana mérite masanjoli. Glorify that name of that God. Kumisa Nzambe wana. Glorify that name. Kumisa Yesu Masia. Glorify Jesus Christ. Wenda bongi na yango. Because the one Yenda mérite na yango na tongo lelo. in Na 5 heures du matin oyo. this 5 in morning, Yebisa Nzambe. you are going to tell God, Elobanda kolobela Nzambe wana. oh, start talking to that God. Yebisa Nzambe na kumisi kombo na yo. Tell to that God that Yebisa Nzambe na eleve kombo na yo. I'm lifting up your name. Kumisa kombo na Nzambe. Glorify the Yebisa name of yebisa God. ya za malamu mingi. Continue saying that it's good. Yebisa je t'exalte. You say that I'm Je te loue. I glorify you. Je t'adore. I am adoring Parce que you tu es merveilleux. because L'incomparable marvelous, Dieu. marvelous. Lolenge obengaki ye au secours ya vi na yo. The way you call him the help of your life, Lolenge obengaki ye na kati ya vi na yo. the way you call him inside your life, Ntango ozoloba ete the Lord is on my side to help me. quand il dit que Dieu est de mon côté pour m'aider, Yango wana ete that's why yeba kokumisa kombo na Nzambe you know wana. how to glorify the name of that God. Po ete asungi yo. Because that God have helped you. Po ete apouvoir mpo na yo. Because he have
do for you po ete akoti makambo ya vino na ntongo ya lelo. because you have get inside the power of life. Yebisa Nzambe, Tell God. lobela Nzambe Tell azoyoka God yo. to listen to you. Et selon mokanda mpe ya Jean le chapitre 4, And also according to the book of John, nasepelaka na chapter 4, verset wana, I used to be happy of olobaka proud of ete this l'air verse est déjà venu, that used to say, the time has come oyo ete esengi baadorateur ya solo where the true worshippers, bayeba kokumisa kombo ya tata. they worship the name of the Father. Elobi ete bato bakumisa Nzambe, They say that il the faut basala people yango na who want kati na worship molimo. God, they worship God inside the spirit. Boso kotangi le verset 24 et surtout na That's version why anglais. if you read the verse Osoloba 24, ete God is spirit, it is saying that God's spirit, and that those who worship you him must worship you in spirit and truth. on dit que Dieu est un esprit. So, les gens qui doivent l'adorer en esprit et en vérité. Yango wana vraiment C'est pour cela, ko bana ko adorer Nzambe wana. continue à prier. Lobela Nzambe wana. Dis à ce Dieu, Lobela Nzambe dis à wana. ce Dieu, Yebisa Nzambe na ntongo ya lelo. dis à Dieu que ce matin, Na akumisa yo kaka je t'adore mpona moni Nzambe mosusu taza parce lokola que je yo. n'ai pas vu autre Dieu comme Na moni Nzambe moko taza lokola because yo. I didn't see another God Adore like Dieu you. ce matin. Adore God this morning. Tosisi na biso déjà maman. We are done already, Mais madam. tobosana kopesa masanjo oliki na But ntongo ya don't lelo. let us not forget to Moko taza lokola ye. nobody's like you. Moko taza lokola ye mama na Nobody's ngai. like you. Mama na ngai kobana kokumisa kombo ya Nzambe wana. Father, continue praising the Lord. Kumisa na kokumisa kombo na ye. Continue praising the Lord. Kumisa ye pasa malamu mingi. Continue praising the Lord. Kumisa Nzambe wana. Continue praising the Lord. Kumisa ye. Continue praising the Lord. Kumisa ye. Continue praising the Lord. Yebisa Nzambe wana telema. Continue praising and telling Yebisa that God Nzambe yourself. wana. Yeah, continue telling that Lolengo God. telemi na vi na ngai. The way you have stand in my Lolenga life vena kotelemisa badoration ya is motema. also the way I've been Na ye making kokumisa na the ntongo ya lelo. worshippers of my life stand. Yebisa Nzambe I'm wana. here to worship you. Yebisa Nzambe wana. Tell that God. Bien-aimé, Beloved, lotango oza koadore when you are adoring nga na ntongo ya lelo me this morning, nalamuki na pasi ya minu I wake up with na the ata na moye pain kuta of the koloba heart. te. I'm not even Douleur ya having makasi. a way of talking. I'm feeling really painful. Nalalaki na douleur ya minu, I sleep with the pain of nalamuki na mouth. douleur ya minu. I wake up with the pain of mouth. Donc lobi kuna nazwi makasi te akokende So even koasiste na yesterday, séminaire moko de I prière really had the power to go and assist in a seminar likolo ya pasi ya minu. because of that pain. Etongo nalamuki na ntongo But when I wake up this na morning, bouge mashwa I try to namoni touch ke my pasi eza ya mouth. makasi. I feel that Nabi I'm Nzambe feeling naoloba really ndenge painful. nini? I ask myself, God, how am I going to Naoloba talk? ndenge nini? How am I going to talk? Naza na nga na karite na koloba. I'm not even given Naza na douleur courage. ya minu esalanga I'm just kutu. having the pain of Douleur ya makasi. the teeth. Nalamuki na ntongo The tooth. na I fongoli wake up this video morning, I open the ntango video. na bandi When I start, naoloba na difficulté mais bato I'm bakomprendre talking te in a difficulty, but pasi makasi na minu I'm feeling pain in my teeth, nakobi kaka koloba. but I'm just continuing Mais talking. ntango oyo to nazoloba But when I'm namoni talking, ma douleur yango ekiti makasi. I listen that pain C'est-à-dire go quoi? less. Means what? Makambo mosusu esengi kotikelaka Nzambe asala. Other things you have to leave God Soki to otie do. likia na kisi, If you put your otie faith likia na in moto, Him, if you put your faith okozala in mpe people, desi na biloko wana. you Okozala could be- desi, donc lokola okozala déception. oh, you could get a deception in that thing. Donc yango wana yebisa Nzambe na That's ntongo why I lelo. tell God this morning, Nakomisi yo koza malamu. I'm glorifying you. Nakomisi yo koza merveilleux dans ma vie. Nzambe oza kitoko mingi na vie na ngai. Komisa kombo ya Nzambe. Waza malamu mingi. Abongi na masanjoli. Save for you see, to save to get your worship. Komisa kombo ya Nzambe wana. Continue to glorify the name of that God. Yebisa Nzambe. Continue talking to the God. Yebisa Nzambe. Continue talking to God. Yebisa Nzambe. Continue talking to God. Yebisa Nzambe. Continue talking to God. Ntongo lelo. In this morning, Ayo kama. let's listen to teaching. Yebisa Nzambe kenya kombo ne kumbisa. Tell God that His name has to be Yebisa glorified. yebisikizwa miyo. Tell Him where you are. Banda kumisa kombo Nzambe pasa malamu Continue to mingi. glorify the name of God. Adore lui parce qu'il est merveilleux. Adore Him because He's marvelous. Yenda bongi na masanjoli. He's the one. Yenda mérité na yango. He's the one who deserves. Yebisa Nzambe.
Tell God. yebisa nzambe Tell God. po ete nde azwaki nkombo likolo ya Because it's him who received the name on top of every name. yango wana akumisa ye kaka That's why I glorify him. po aza Just malamu mingi because it's good. po aza malamu mingi Because it's good. o kumisa kombo nzambe wana kumisa ye kumisa nzambe wana Continue to glorify this God. po abongi na masanjoli parce que azwi kombo likolo ya kombo azwi Because kombo he ezalaki received the name on top likolo ya of kombo all nyonso names. kumisa kombo nzambe wana Glorify the name of that God. bondela bisika ezwani Pray where you are. Papa, tu es merveilleux. Seigneur. Notamment, nous apprécions beaucoup pour le Seigneur le Seigneur. Moi, nous pouvons te mériter dans le Seigneur. Nous allons les âmes de Katia du Seigneur, Seigneur. Nous t'adorons parce que tu es merveilleux. Nous t'adorons parce que tu es le roi des rois. Nous t'adorons parce que tu es digne ce matin, Seigneur. Le comparable Dieu, Seigneur. Mon pote Azalo, le Seigneur. Ça va ôter Elohim, le Dieu créateur, Seigneur. Nous t'adorons parce que tu es Dieu, Seigneur. Parce que tu es merveilleux ce matin, Seigneur. Que le bon Dieu dans ma santé, Seigneur. Comment le Seigneur. Combo na etumba masanya chama le Seigneur. Tukumi si combo na kozali zambi. Le bon Dieu dans ma santé, Seigneur. Mama na yo Yesu. Mama na yo Sabaoth. Mama na yo Adonai. Mama na yo El Shaddai. Mama na yo Elion. Mama na yo Sabaoth. Mama na yo le roi des rois. Mama na yo Makasi Basantu. Mama na yo Sabaoth. Mama na yo Adonai. Mama na yo libanga na talo Seigneur. Le bongi na mo Seigneur. Bisa mana makati na biso Seigneur. Tu élevé kombo na yo papa na kembo. Tukumisi kombo na yo le roi des rois. Ntonga lelo ozali nzambe. Moko taza lokola yo. Moko taza lokola yo. Nde obongi na masanjoli. Oh Yahweh kumama na yo kati na biso Seigneur. Nous te levons parce que tu es merveilleux. Nous te levons parce que tu es Dieu ce matin Seigneur. Na kombo na Jésus Christ. Bien-aimé, comment on peut sans Nzambe wana merci. Continue telling God thanks. Wa bandaki na biso atambwisi The one biso. who have started with us. Akomi na biso na suka ya service ya to tonga the lelo. end of this service of today. Isa kaka se matondi. Just telling thanks. Petika nyonso kosala na maboko na Leave Nzambe. everything you are going to do in So the hand okende of musala God. okende If klasi. you are going to school, if So you are iko going to okende kosala okende kosala intervention ya likambo bosa if esengo you sala go and do an na intervention of mokolo something, lelo. today, Yebisa Nzambe kaka just tell God that. atambola na yo, abomba yo na kombo na Yesu Mesia. In the name of God, Lolengo bondeli the way you have prayed, tika te Nzambe akokisa losambo na yo. God Nzambe azala au secours ya vie na yo. Nzambe a pouvoir must, mpo na God yo. must provide for Nzambe you. atelema lokola God must stand le like bon berger. the good shepherd. Atelema lokola He must stand like Sabaoth. Sabaoth. Atelema lokola Adonai. He must stand like Yango na mokola Adonai. lelo That's why in this naza moment, kokoka mepe koloba ete I'm saying that tika ete leave that. na ba difficulté na nyonso You know, Nzambe a pouvoir. Nzambe abatela yo. Nzambe abomba God yo. must protect you. Nzambe atambola na God yo. must walk with you. Nzambe ayoka pe losambo God osali na must ntongo listen to lelo. the prayer that you Bonga have pe na done. ndimi yango. Because me, I Ayebi see that kosala. you have Ayebi done. kolimonisama. You know how to Tika ete show. Nzambe wana azwa lokumu pe Leave masanjoli. that God must Yango give Nzambe wana amerite ya kobetela maboko, amerite ya kokumama na ntongo you. lelo. Oh, he deserves, Amerite ya kozala he deserves élevé na ntongo lelo. Po azali Nzambe manifester des signes, des cris de joie na bisikozo na dozoyoka biso. Tokumisa kombo ne po aza malamu mingi. Nayebi ke bandaki prière na ba fatigue na kuiti ya pongi misusu bazonimba kutu na kati ya prière. Mais nakumisi kombo ya Nzambe parce que okomi ntina suka obondeli
you reach until the na evening, you deuxième pray. jour The oyo second day, na deuxième matinale the oyo second morning devotion, tobetaka maboko we tokumise are pasa just going malamu to clap mingi our hand and to amerite na glorify God masanjoli because He deserves the worship. yebisa nzambe na yebisa Tell voisin na God, yo tell your neighbor, loba nzambe na ngai alalaka pongi my te God don't sleep. loba nzambe na ngai aza vainqueur te mais aza vainqueur de vainqueur Amen. loba yebisa voisin na yo wana Tell that neighbor loba of ntango yours, oyo olalaki pongi say that when you were sleeping, nga na telemi me nazobondela and stand, I was praying. nzambe na nga akweyisi badifficulté na nga nyonso God make all nzambe na nga my akweyisi difficulties baproblème na fall. nga nyonso God make all my nzambe na problems nga fall. akweyisi baréalité nyonso mabe esimbaki ngai God make all nzambe the na nga reality fall. akweyisi My God and bacomplication nyonso all the etelemelaki ngai complications that they yango nalobi ete oza molongi That's why I'm saying that you are. oza molongi That's why I'm saying Oza that you are molongi. more than a winner. nzambe apambola bino May God bless you. na ntongo ya lelo This morning, namoni tokomi na suka service na I see biso that we are in the end of the service. yo moto olandi biso na ntongo ya lelo You, the one that have followed us merci today. mpona présence na bino Thanks for your presence. merci vraiment nzambe apambola bino Thanks ya for your mingi presence. God may bless you. nzambe Lord. apambola bino ya mingi vraiment ya God mingi may ya mingi bless you ebele really a lot, Lord. napesi merci mpe mingi na bandeko mingi I'm also thanking a lot oyo of bazoko bakosoutenir brothers. biso na kati ya œuvre oyo Let us still continue na kati ya to help mosala us oyo in this way. na nzela balisungi na baforme ebele In the yango way wana of napesi ka merci lot of ways. That's why I'm just thanking yo mpo oza na requête sujet de you. Also prière the one that giving a oza mpe record. na eloko mo ozokomplike yo You have also something that's ozo batendeli na kodevelope yango yo you moko don't know how to develop. benga to mpe yourself. komela nga na numero na ngai Call juste me. pour l'œuvre de Dieu My number is there. et c'est votre frère le bien-aimé Is your brother Paul brother Bwakasa Paul Bwakasa. bato mingi bayebi ngai tant que missionnaire Oh, a lot of people knows me as a nous tous nous missionary. sommes les frères et les sœurs en Jésus-Christ All of us, we are brothers and sisters in Jesus Christ. yango nzambe apambola yo moto nyonso oyambaki ngai na ntongo ya lelo ofungolaki telefone na yo ordinateur That's na why yo I'm tv thanking na you, yo everybody who did open your que phone. Dieu vous bénisse Pray. bonne journée avec Jésus-Christ Have a good day in the name of Jesus nzambe Christ. apambola May bino God bless you. nzambe atambola na May bino God walk with you. nzambe azala na bino May God be with you. nakanisaki okopusa ata des How cris de I said joie that even you even clap hands. que Dieu vous bénisse God may bless you. que Dieu vous bénisse God may bless you. que Dieu vous bénisse God may bless you. que Dieu vous bénisse God may bless que you. Dieu vous bénisse God may bless you. tokutani na We are going to meet la again journée alobi par la grâce de Dieu in the day of que Dieu tomorrow. vous bénisse bye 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 bye.